Vamos confessar a nossa fé recitando o credo apostólico. Nous allons confesser notre foi en récitant notre credo apostolique. Je crois en Dieu, le Père Tout-Puissant, Créateur du ciel et de la terre. Amém. Podemos sentar. O momento é dans le sang d'intercession. Le moment, c'est de prière d'intercession avec la diaconesse Maman Véronique. Pese la capo se la. Mon yenge ben na bayenge ben zambe to ko lobanini bele merci. Merci pour la bolingo na yokati na biso. Merci pour la ko batela biso o yawe. Ba musuba baki to ko kokate men na bolingo na yoga ko kipa na ko koma na ndako na yo. Ba musuba tumisa maki alobi lelo na ko mona tali banda te men pona ngolo na yo monisi banda. Nous allons dire aux gens que nous avons un sang joli na tango yuso bana bato. To tiki banda kuna biso pona ko yana ndako na yo lokole lobaki yo pesi biso mukolo sambo. Motobo lobi na pesi bino ko sala nyonso me ya sambo ezali yanga. Ya sambo ko pesa yango epai nanga. Akabi biso ko epai kabo. To yana ndako na yo pona ko kunisa yo o yawo ozali nzambe. Nzambe zwa lokolo na nyonso. Totondi yo to commission na koyana na kati siko nzambe koyana moko na moko telemisie oyesi na kati na tongo yo nkolo yo yebitina tikete nyoso ba yaka ba papa ba zo male ba yakite oyo ko loba na wa nzambe esala musala kati na bomo na moko o Yesu Masia to pesi merci pour être aux nzambe merci pour être aux amukonzi. So totali oyo kele kati na mukili lobi ozali monene. Tokolobani. So totali ko moni mieta na ko. So totali na se tomono yo sala na se na moyo yo. So totali bango ba to lobi wow. Moto osala ya ngo beleza. Moto mususa sate. Nana ibi ko tanga mieto ezana ko. Asate. Nana ibi ko tanga meme sungi na yebo na moto asate. Ko beleza yo sala yango. Papa tiko kumama tiko santo. Kumama na yo santo la mantango papa. Na ebete na ntango ebele atondi na bandako na yo nzambe. Totiki bato nyonso po bazana etonga na yo na maboko na yo nzambe.
oyo batelemi oyo opona ko baambassadeur na kati na mokili na lingomba na yo otia baambassadeur ya mokili bazali baorepresente bamboka na go mais yo otia baambassadeur na yo nzambe oyo bazali oyo ya yo barepresente lingomba na yo papa bakotelema bipai na bipai totiki bango nyonso na maboko na yo ete wana kotelema bango bamona bango te bamona mobele yo nzambe kati na bango wana koloba bango maloba ewute pa na bango te ewute pa na yo nzambe oyo koloba kati na bango o yesu masiya mwana na nzambe topesi merci topesi su merci na mokolo na lelo papa totiki bana kodimi mokili mobima na maboko na yo totiki bamoniteur na bamonitrice kodimi na maboko na yo baoyo ti mpona kokolisa bana wana na boyebi na yo na kati na liloba na yo nzambe kopesa bango mayele lisusu po ete bana wana bakola na boyebi na yo nzambe o yesu mwana na nzambe ozwa liko totiki jeunesse ya mokili mobima na maboko na yo papa mokili ya lobi lingomba ya lobi ekozala mpona bango biso tokokende bango nde bakoya koremplace biso nzambe yosunga bana na biso pesa bango makasi pesa bango mposa na liloba na yo pesa bango mposa na kotanga liloba na yo mokili ekomi mabe mokili ebebi nzambe totiki bana na biso nyonso na maboko na yo nzambe ete yo osala mobate ete yo ozala mosungi ete yo osala kati na bango bayeba yo basosola yo batambola na kobanga yo nzambe o yesu masiya mwana nzambe embamba na yo sanjani totiki bayembi ya mokili mobimba na maboko na nzambe oyo bazali kosakola sango malamu na banzembo bango bazali basakoli na liboso oyo bazali kosakola sango na yo na kati na banzembo nzambe pambola mokolo moko pambola mokili mobimba oyo batelemi mpona kokumisa yo po ete yo vandi kati na masanjoli yo vandi kati na louange nzambe tika ete opambola oyo yesu mwana na nzambe tomitiki na maboko na yo toye komitika na maboko toye nde toyaki tomitiki na maboko na yo nzambe tika ete oyo bayaki na baproblème bazwa solution na kati na esikoyo oyo bayaki na mawa bazonga na esengo papa oyo bayaki na bakasi bazwa lobiko na kati na esikoyo na nzela na maloba na yo na nzela na kondima na biso lobiko ekoko kokota kati na bongo na biso oyo nzambe na osuni umbama na yo sanzolama totiki losambo na biso na maboko na yo ebandeli mpe katikati mpe esuka yo ozala liboso yo kozwa contrôle na nyonso kosalama wa molimo na nzambe etondisa moko na moko aza na kati na esika oyo etondisa mombo na yo oyo akolesa biso mpo ete baloba nyonso oyo akoloba evanda kati na biso eleka lokola mai etiolaka te evanda lokola mai ya liziba oyo evandaka esika moko papa ebota mbonga kati na biso kumbama na yo sanzolama na nyonso oyo tosengeli tosengi te papa kokisela biso yango na nkombo kitoko na mwana yo yesu oyo aza nkolo mpe mobikisi amen, amen. Alléluia. C'est le moment des chorales, le moment de cantar dos coros. Nous allons écouter les cadets. Ils vont chanter pour la gloire du Seigneur. Pendant que les enfants se mettent debout, nous allons acclamer quand même pour les encourager. Vous savez qu'ils ont un courage, sa première partie. Et après les cadets, c'est les mamans qui vont chanter aussi pour la gloire de Dieu. Merci. Skodom, après les cadets, c'est Skodom.
momento é de Escodom. Escodom, Bélgica. Estamos aqui, então vamos passar à frente. Enquanto o Escodom avança, vamos aplaudir para a glória de Deus. Seigneur soit béni. Et nous allons accueillir maintenant ceux qui sont pour la première fois ici dans notre église. Nous voulons vraiment vous accueillir, vraiment vous montrer comme est bon être dans le Seigneur. Amen. Amen.
Queremos acolher todos aqueles que estão aqui pela primeira vez, nos visitar, e que é a primeira vez que ele coloca aqui os pés. Queremos lhe mostrar essa alegria de estar em Cristo. Amém? Se você aí então vai se colocar de pé, já vejo aí as mamães. Vamos nos pôr de pé, aqueles que estão pela primeira vez, e vamos vos acolher. Se vous êtes là pour la première fois, s'il vous plaît, de se mettre debout, se tenir debout, nous allons vous accueillir. E também, ao mesmo tempo, queremos aproveitar essa oportunidade de acolher o coro central, que ontem tinha uma grande festa dos 7 anos de existência deste coro. E nous allons aussi accueillir le choral central, que hier nous étions en train de célébrer 7e année de cette chorale. Ils sont là, s'il vous plaît, les papas, vous allez se tenir debout, nous allons vous accueillir. Glória a Deus. Como a tá me dando na frente. Estamos ali, né? Ah, glória a Deus. Também queremos acolher todos aqueles. Bom, as mamães então. As mamães que acompanham os maridos aqui do coro central. As famílias, a família toda. Glória a Deus. Também vamos acolher todos aqueles que já há um bom tempo que ficaram em casa por motivo de doença, viagens, óbitos, estão aqui conosco. Também vamos pôr de pé para podermos os acolher. Nous voulons aussi accueillir ceux qui ont déjà fait 2 mois, 1 semaine, pour motif de malades, vacances. Et s'ils sont là, ils vont se tenir debout. Gloire à Dieu. Nous voyons Maman Vicky, notre maman Vicky est là. Gloire à Dieu. Non, alors nous allons nous accueillir la forme de la scuola dominicale. 1, 2, 3, 4. Glória a Deus. Podemos sentar, obrigado, irmãos. Maintenant, c'est la deuxième partie des chants. Nous allons écouter que nous savons que les mamans ne sont pas prêtes. Et nous allons écouter chorale centrale. Il va voyer Belanzambi. Dois hinos, obrigado. À vous, chorale centrale. Encouragez Bango. Par la chorale centrale, glorifiant le nom de Jésus. Nous sommes venus pour glorifier le nom de Jésus. Pour les annonces et communiquer, notre programme n'est pas changé pendant la semaine. Le mardi, nous avons la consultation pastorale. Toute personne qui veut parler avec les pasteurs, vous pouvez prendre un rendez-vous. Sachant que les mardis, c'est le jour du travail. Raison pour laquelle, si vous voulez parler avec les pasteurs, il faut prendre un rendez-vous. Donc, vous pouvez téléphoner et vous pouvez marquer l'heure de rencontre. Le mercredi, de 18h à 19h30, c'est le culte de prière. Culte d'intercession et prière. Nous demandons tous les membres de l'Église, nous pouvons inviter nos frères, nous pouvons inviter nos voisins afin de participer à ce culte d'intercession. Nous savons que si nous voulons croître dans la foi, il faut que nous prions et surtout la parole soit avec nous. Méditons la parole et priez sans cesse selon la recommandation de Dieu. Le samedi, c'est une journée chargée dans notre église. À partir de 11h jusqu'à 13h30, c'est la réunion des mamans et culte des mamans. Culte après foyer.
À 14h jusqu'à 15h, la répétition de la chorale La Grâce, chorale de maman. En même heure, c'est la répétition de la chorale Cadet. De 15h à 16h, 15h à 17h plutôt, c'est la répétition du groupe d'adoration et la répétition de la chorale Écodime. De 14h30 à 15h30, c'est le culte des diacres. Les diacres, n'oublions pas, le samedi, nous avons la prière de 14h30 à 15h30. Pour la chorale de Papa, la voix du Seigneur, la répétition de 16h jusqu'à 18h. Nous voulons rappeler les candidats pour le baptême. Le samedi, nous aurons notre guide de catéchèse de 13h, à partir de 13h. Les candidats pour les baptêmes, n'oublions pas. Samedi, à partir de 13h, nous aurons les enseignements. Et toute personne qui veut faire partie de ces groupes, vous pouvez contacter le pasteur Maton ici présent. Pour toute personne qui veut réintégrer dans l'église, ils étaient déjà baptisés pour raison quelconque, nous pouvons avoir un rencontre où vous pouvez marquer un rencontre avec le pasteur et en même temps avec le pasteur Maton. Nós falamos do seguinte: nosso programa não mudou, de segunda até sábado. Isto é, terça-feira temos o consultório pastoral. Toda pessoa que quer falar com o pastor poderá marcar um encontro e telefonar, sabendo que terça-feira é o dia do trabalho e sabemos o pastor trabalha, então se quiser falar com ele, convém marcar um encontro telefonando para marcar a hora. Quarta-feira é o dia que nós temos tido o culto de oração e intercessão, por isso convidamos todos os nossos membros a partir das 18 até as 19h30. Sábado é o dia mais carregado da nossa igreja, onde se realiza todas as atividades. Às 11 horas até as 13h30 temos o culto de mamã e foi das 14 às 15 o ensaio do coro Graça, coro de mamães, e na mesma hora o coro de cadeias. Das 15 às 17 o ensaio do coro Escodome e ao mesmo tempo o grupo de louvor. Das 16 às 18 o ensaio do coro A Voz do Senhor, coro dos papais, e os diáconos também têm as suas reuniões de orações das 14h30 às 15h30. Para os candidatos aos batismos, sábado, a partir das 3 horas, vamos ter a nossa aula. Vamos retomar as aulas para o batismo. E toda pessoa que quer ser batizado poderá integrar-se neste grupo contactando o pastor Maton aqui presente. Nós sabemos que temos a campanha para a compra dos instrumentos, conforme nós vimos que os micros saem do grupo de louvor, depois vêm para aqui. No entanto, não é bom, realmente não é digno, por isso muitos dos nossos instrumentos já têm 10 anos, por isso pedimos a boa colaboração de toda a igreja, para participar nesta campanha de compra dos instrumentos para a glória do Senhor. Falamos que os casais, isso é melhor, cada pessoa poderá contribuir com uma soma de 100 euros, porque visto que
o custo dos instrumentos que a direção técnica consultou, o custo é elevado, lá por a volta de 1.800. Por isso pedimos a boa colaboração de todos para fazer parte dessa campanha para a compra dos instrumentos. Isso é para louvar ao nosso bom Deus. E também nós queremos lembrar, tivemos a felicidade de nossos dois irmãos, o nosso irmão Manuel, membro da nossa igreja, que perdeu a irmã em Angola. Por isso pedimos a nossa boa colaboração e sobretudo para participar, para sustentar o nosso irmão. E também tivemos a felicidade do filho do nosso irmão João Batista. Por isso também queremos pedir as nossas contribuições. Nós vamos sustentar estas duas famílias, por isso pedimos a contribuição de cada um. Nós não determinamos um montante, mas todo aquilo que Deus colocou no seu coração para poder participar para estas duas infelicidades que nós queremos sustentar estas duas famílias que perderam os seus entes queridos. No dia 24 será daqui a 2 semanas, vamos ter a reunião dos diáconos. Os diáconos, não esqueçam, o dia 24 será no domingo, daqui a 2 semanas, nós vamos ter a reunião que tinha sido adiado, seria no sábado passado, mas tinha sido adiado. Essas eram as nossas informações e anúncios. Nous voulons rappeler que nous avons la contribution pour le chant des instruments pour notre église. Nous savons que nos instruments sont déjà vieux, alors nous avons besoin de changer les instruments. Raison pour laquelle nous avons demandé la contribution de tout un chacun d'une somme de 100 €. Vu que selon le groupe technique, qu'ils ont consulté les instruments, les prix des instruments va jusqu'à 1 800 €. Nous savons que nous avons nos frères Jean-Baptiste et frère Emmanuel, ils ont perdu leurs proches. Frère Emmanuel a perdu sa sœur à Luanda et notre papa Jean-Baptiste a perdu son fils en France. Alors nous voulons soutenir ces deux familles, nous voulons visiter ces deux familles qui ont perdu leur chair. Et nous savons que nous formons une famille. Et tant qu'une famille que nous sommes, donc nous voulons nous soutenir les uns et les autres, non seulement par la prière, aussi financièrement, si c'est possible. Et nous allons le faire avec joie, sans réserve. C'était nos annonces et nous allons continuer notre activité. Alléluia. Amen. Mulali. Non. Alléluia. Amen. Vamos manifestar essa alegria. Aleluia. Oh, há daqueles que não estão fazendo. Aleluia. Glória a Deus. Vamos nos preparar porque é o momento ofertório. Vamos ofertar ao nosso Deus e vamos ofertar com toda alegria. Nous allons offrir à notre Dieu. Alors, préparons-nous dans ce seul moment. On va se tenir debout. S'il vous plaît. Totez-le pour ton cabine ensemble.
Essa, maboko, ele aí, maboko.